eza Yesu et pas par mon seigneur ta fille va 4 neta eza Yesu Jésus ti to so suko Jésus musemu afindi ba politicien banani dans New York papa Chol ayo finga ba politicien banani ba anti-valeur Yesu ato finga bato yemoka keli ba anti-valeur musu pa fingi ba médiocre aussi to kei pa to tala tiko fwe médiocre danani so eza yemo Yesu ti to zo ngeba mbuta mpadi ba kutana na fumu kimbao na kasho fumu kimanga sololi na ye apesi musala kene kote ya bandeko makambo oyo fumu kimanga te na kasho mais akeita makomi kuna abibinisi yebe nani fumu kimbango slogan fumu kimbango nzembo ya bato to ndenge nini poto komona ko biso to meseni koloba yango soko bato balingani sika tomona kape mwasi akomi soko abeti libaku atangi pe kombo ya mobali na ye mobali pe soko azoi goligoso na ye sika soko atuti libaku atangi kombo ya goligoso na ye et puis to lever ba équivoque pour kaka biso bato tolozo bela fumu kimbango okomona kote mususu tolobi abota kote mususu toboyi abota te kaka biso moko président Kabila lobi nous sommes des descendants qui pas vite fumu kimbango Muse Kabila Buta Lumumba. Le ngolo bake na lit na ye yaki pavita ayeko pesa ye technique donc sagesse. Fumu kimbangu molongi ya etumba mobikisi. Buta Lumumba na elle politique bazo kambaye akeko so tibala. Afoti. Mais machine bino de bobo ya kiamu. Bino de bobo ya tiko tango to bake kuna na position confusion ekoti. Fumu kimbangu ka bimisi président Chilombo. Abimisi wana na kati ya makambo na bango Genève abimisi wana mwinda pe pole ya biso bayindo fumu kimbangu oyo asali makasi ko banda to uti bisika to uti ti lelo oyo to konkozwa bosomi ya politique bayindo siko bakotia molimo wana ya fumu kimbangu isika ni fumu kimbangu na droite ya kotongela fumu kimbangu monument te fumu kimbangu ifa kota na mitema ya bayindo. Donc il y a des gens qui ont na nengwa kitele kinambo basalaki batata mokeli ya mokili na tango wana parce que mokili batu mususu baye ko kelama sima ya 3000 ans côté mususu to lobby le mois de mai Noël côté mususu to lobby fumu kimbango côté mususu to lobby septembre côté mususu to lobby mars kaka biso mais bino to bozonga matondo bandeko balandi ya émission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission bayindo bola muka ekoyaka o mabota mabino na tina seyo kokuluka kozongisa conscience ya moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo se kotambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo akomana kolata basouvatement ya tombola na mokuse tolobi moindo mobola ya yambo nzokande ye moto afandi na mabele ye tondankita Tarantina ne songia nzila fumu kusokia muzama panda na ngola baye lisusu kokoba bongo misala ya 1921 mponi miteba ngunza kati na religion africaine futuka fumu kimbangu baye lisusu kozongisa moindo na isika abungela Tarantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bola mukatokoliki ya lelo toze biso mokote tokotambusa manaka na biso na ndeko na ngai ne mampa mambu ndeko boni bino santé matondo mingi santé malamu nakati etumba matondo tokoliki ya cadre zeko funda mubiange mina biso ya mokolo mwalelo zebongo ngunza manuka matumina tokokenda pe kopesa bango mbote ngunza mbote boni bino santé matondo mingi ndeko ndombele emona ndeko mapa na banzi nzoto ezali kimia kaka na etumba ezali na yango ekobikisa bayini matondo lokola toze malamo na kati ya etumba ekumbi biso ya kokota penza na siki ya masolo na biso ya mokolo mwalelo fumu kimbangu aze nani na bomo ya baindo fumu kimbangu nde nani mpona biso baindo ndeko nanga ne mampa to ebite
Fumu Kimbangu slogan, Fumu Kimbangu nzembo ya bato to ndenge nini. Poto komona ko biso to meseni koloba yango soko bato balingani sika. Tomona kape mwasi akomi soko abeti libaku. Atangi pe kombo ya mobali na ye. Mobali pe soko azoi goligoso na ye sika. Soko atuti libaku atangi kombo ya goligoso na ye. Bato lelo bazali koloba Fumu Kimbangu. Mesko bato bayebi Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu alobami lokola motindami ya Yesu. Fumu Kimbangu alobami basusu batu Fumu Kimbangu lokola ba prophète. Bato bazui Fumu Kimbangu lokola ba mbikudi balekaka na peve ya longo bato na bato bazali kozwa Fumu Kimbangu na ndenge na bango. To éviter kolandela motu ya masolo yango lelo. Moi liloba nete. Matondo mingi ndeko na ngai, matondo penza, ça vaudrait vraiment la peine tolobela maye wana lelo. Fumu Kimbangu azali nani, motune ezali mokuse. Kasi na banzi biyano oyo tokozwa pa ngunza ekozala biyano oyo kotondisa biso pamba te posa ezali eteni mosusu baloba te ye aza prophète toyebi te soki aza prophète basusu bazali banani moto mosusu akoloba te ye akufa toyebi te soki ye akufa basusu bazali banani moto mosusu akoloba te ye abota tokotuna ngunza lokola azali gardien ya bonzambe ya bayindo kobota na bonzambe soki kokoso nini ezalaka na pongo ngane solaka ye abota Kimbangu ye abota azalaka na mwasi ingeta engonga mosusu to bakotanga baye yango baenvoye ya peuple nyonso mona basuka kaka na trilogie wana batangi kaka baye wana kasi oyo biso Fumu Kimbangu bakotanga ete esoko zongi lisusu komona baye bataka mbala mosusu moyindo ye moko yaneti bayebiso tanga baparent bapapa otangi ya bato mususu kasi oyo abota yo otangi ete kasi yo oza na bomoi te soki eza mayele to ezali aliénation na yango mpona kobeta siffle esika ya mobeti piololo azali te na kosepela mingi biyano nde uta epai na bango moko ngunza Matondo ngunza bayindo bayemba je connais le nom de quelqu'un Kimbangu depuis qu'il est mort il ne pas ressuscité basambwisa kombo ya mvuluzi Kimbangu tala eloko ekumbi biso lelo ya kopesa na bandeko balandi monene ya Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu nde nani po ya bayindo, Fumu Kimbangu nde nani mpo ya bino bangunza malobomboka bino. Matondo mingi ndeko ndombele elongo na ndeko mampa matondo lisusu na bandeko banso bazali kolanda biso na bisika e bazwami na banzi mokola lelo ezali penza to sanza ye tozali ezali sanza ye esengo mpona biso bayindo pamba te ezali sanza ye Fumu Kimbangu abotama ezali sanza ye nisonga nzira Fumu Pusu babotama nde yango elingisaki ete mokolo mwa lelo tosolola penza Fumu Kimbangu nde nani ya bayindo solo tolandi bati gestion na bino ndenge bolobi mais eloko moko esengi koloba ete Fumu Kimbangu azali mvuluzi ezali na Kikongo mvuluzi elingi oyebake Fumu Kimbangu nde mobikisi ya bayindo Fumu Kimbangu aza mobikisi ya bayindo na lelo na ignorance oyo bayindo bazali na yango nde yango lelo eyosala ete bayindo bayebi te ke sanza ye tozali na yango na manaka ya bapaya donc sanza ya Mars na manaka ya bapaya ezali sanza oyo tata mokeli to bongo longengo moi epelaki to engalaki epai ya biso bayindo nde na yango lokola biso bayindo tokotaka bowumbu na 1491 bowumbu biso tokotaki ezalaki conventionné pamba te biso bayindo tonyokolaka bana Israël 430 nakolinga kozala mingi kimia mpona bandeko balanda mpona nini bangunza pe religieux africain babetaka sete na likambo ya bowumbu ya bana Israël. Bana Israël banyokamaka epai na biso bayindo mingi na bokonzi ya Ngipiti
nisika oyo ekangaka bana Israël na boumbu ya 430 ans tata mokeli lokola azali juste bana Israël bayaka te epai na biso na Égypte po ete biso tonyokola bango me bayaka mpona tolakisa bango bonzambe ndenge oyo moto ayokanaka na tata mokeli pamba te na barase nyonso to loposo nyonso tata mokeli akeli loposo oyo egardaki bonzambe tikino tokóma na eleko oyo bana Israël bayaki ezali kaka loposo ya biso bayido nde bayebaki ndenge nini tata mokeli asalaka epai ya bana pamba te soki bozwi kaka histoire yango ya bana Israël na kati ya Égypte to histoire kaka ya Abraham boya koremarke un certain Abraham autaka na Kana ntango ye akotaka na kati ya Égypte nsima ya kotika mwasi na ye babima na roi to na Pharaon ayaki koremarke mabele esala ye nini ekawukaki ntango wana liso ya Moïse eza te me aremarkaki mabele ekawukaki ntango aremarkaki mabele ekawukaki ake koluka basage wana ezalaka mindele te bozona basage oyo alukaki ezalaka mindele te me ezali basage oyo bazalaki autour na ye nani roi nde atuni bango mabele ezokawuka mpona nini nde basage libona na bango ezalaki ke mokonzi na biso azobima na mwasi ya bato mpe mwasi yango aza étranger nde directement roi ayeki kososola ke mwasi oyo azobima étranger wi me mwasi ya bato mpona luka koyeba moto yango nani wana nsima ya efe ya kokausa ya mabele do désert ntango ebotami nde roi ayo kokomprendre signe wana ya désert eza nini nde atuni soko bato mayeli soko banani yango oyo atunaki balingolaki ene wana ezalaki bahomme spirituel oyo bazalaki autour ya nani ya roi to ya Pharaon nde nsima ya ndimbola wana nde Pharaon asalaki effort ya kosala réparation ya acte oyo asalaki nini oyo apozaki soki bonzambe ezalaki te soki babelelaka banzambe oyo balobaka bikeko bongo acte oyo ye asalaki réparation wana ya kofuta Abraham ya kopesa banyama ya kozwa kutu meme servante moko ya kosala nini ya kopesa eske atangelaka ngo na bible mpona asala réparation yango na ndimi te likolo bake bayindo bazalaka na nini na bonzambe mpo ete bible yango moko etalisa preuve wana omoni nde nsima ya Abraham kokende nde nsima ya bambula nde bana Israël baya kokota bowumbu wana lokola tonyokolaka bango 430 ans epai ya tata mokeli azali juste nde nsima ya kobima ya bana Israël parce que il faut bandeko bama kocomprendre na sens moko spirituel pamba te bayindo na niveau oyo tokoti na kati ya bowumbu oyo nde nakoti colonisation nde yango ezopousse bayindo te bacomprendre ke ntango oyo bana Israël bazonyokama awa epai na biso na mokili ya molimo ezalaki nyongo ntango ngonga na bango ekoki ya kobima epai na biso tozalaki so na incapacité ya kogarde bango epai na biso donc tokola ntango ekokaki yango esalaki ke Moïse na baye nyonso oyo asalaki kosenga liberté epai ya biso bayindo batika bana na bango bakoka kokende epai na biso nzambe akobimisa makasi te epai na biso être suprême na biso akoloba te po te ngonga ekokaki mpona basala nini bakende yango omonaki azwa nzete asala boye azongisa boye asala boye biso tozalaki toujours si inférieur na bango nde bana Israël bakendaki 430 ans na oyo tonyokolaka bana Israël ezalaka nyongo pamba te batindaka bango te mpona tonyokola bango kasi batindaka bango mpona bayekola bonzambe oyo biso tobandaki kometenir kobanda ndenge bakelaki bakoko na biso tito ya kosala bokonzi ya puissant oyo ezalaka na Ngipiti nde bongo nsima ya bambula ya kokende ya bana Israël ntango toyei kokóma na 1491 nde kolandela ndenge mokili ezotambola nde esalakaki mindele sikoyo baya awa mpo ete biso tofuta bango nyongo yango esalaka ke tokota na bowumbu ya kofuta nyongo epa bamindele ya 430 wana nde na yango lokola tokoti na bowumbu ya 430 na soki bozwi 1491 plus 430 ya bowumbu oyo biso tokofuta eya kobalana na 1921 ntokati 1921 le 6 avril Fumukimbangu atelemaki mpona kobikisa sikoyo bayindo me nzoka nde mutu oyo kotelema le 6 avril 1921 mpona kobikisa bayindo mutu wana esengeli abotama nzoka nde mwana akoki kobotama lelo te akoli kaka lelo abandi mpe mosala lelo il faut azwa temps
ya kozala na kata mokili ya ko maîtriser ya koyeba nani boumba ngo bayindo bazosala nini bazonyoka ba ya ko maîtriser mokili yango po te tango ngongane ikokoka donc tango ya boumba ikosila pona telema kotia yango esali ete Fumu Kimbangu aye kobotama le 9 mars 1889 mais sikoyo bandeko ko basosola ete Fumu Kimbangu azali pena nani pamba te soki toye yambo tokoma na le 9 mars donc eza na mopepe mobimba ekotaka na bamboka nyonso ya RDC ya Congo na tango wana mopepe wana ezalaki soki mwasi ake kobota eke aboti mwana wana akufi esengeli bato baba na kobelela sikoyo mopepe wana poni ya kolamusa mwana wana tango bazobelela mopepe wana bakomona mopepe wana ekouta na este mopepe yango kombo nango ezalaka Kimbangu eza phénomène de phénomène moko eyakaka na mopepe boye Kimbangu le mopepe wana ekouta na este ekoya soki eleki kaka esika oyo mwana wana akufaki nde mwana wana nsima kosala nini akolamuka sikoyo bandeko oyo balobelaka spiritualité Fumu Kimbangu abotami te me mopepe moko boye epesi éclairage na kati ya mokili na kati ya Congo soki obeleli mwana kufi mwana lamuki so mopepe wana eleki donc ngolobake yambo ete Fumu Kimbangu abotama na mosuni Fumu Kimbangu azalaki spirituel siko oyo azalaki kobikisa bato ifo azala kaka nani oyo abandaki kobikisa na banzi oyo abikisaka ezalaka kaka ete citoyen tata mokili moto apesaka pembe mpe ya motu tata mokili mpe moto alongolaka nini pembe siko mopepe oyo ezali kouta na este mpona koya kobikisa bana na phénomène wana mopepe wana soki ezali tata mokili te ezali nani siko nsima ya bambula ntango tokomi le 9 mars mopepe wana oyo babengaka Kimbangu fuila mwana lele Kimbangu fuila mwana parce ezalaki nzembo bazali koyeba ntango mopepe wana ezoya soki babengaka koyeba nzembo wana Kimbangu fuila mwana lele Kimbangu fuila mwana nde mopepe wana ekoya eleki esika oyo mwana azalaki nde nsima nango abongi mpe mepa ya mwana ezongi nsima ya mikolo nde bongo Nengwa Kuyela na tata Lwezi baye kobota mwana bapesi kombo ya mopepe wana Kimbangu me nzoka nde ntango oyo Nengwa Lwezi azoyoka pasi ya kobota akomi na pasi ya kobota bamoni biso benga bakimbembi bakimbembi bandeke moko babengaka kimbembi bandeko wana bazalaki 12 bazosala tour na nkamba tour wana na nkamba ebangisaki bato basage donc banotable ya mboka basage ya mboka ntango bamoni biloko wana bazokamwa mokonzi nini nango oyo azoya tokoyamba mokonzi nini epai ya bato makanisi ekendaki mokonzi oyo mingo bake baautorité belge na ntango wana nde bakoya siko baya kosala nini baya korendre village na bango visite nzoka ezalaki bokonzi ya bombotama ya Fumu Kimbangu donc mokonzi na biso ya molimo azosala nini azoya kobotama nde na ngonga 12 Fumu Kimbangu aye kobotama sikoyo mopepe oyo ebandaki kobikisa bato mopepe wana nde elati nzoto ya Kimbangu nzoto wana ya mosuni oyo bapesaki na kombo ya Kimbangu mopepe wana to Fumu Kimbangu nsima ya bambula nsima 30 ans nde atelemi soko kwa kobikisa bayindo lelo oyo tozali na 2019 Fumu Kimbangu abotami na 1889 le 3 mars 1889 lelo tokomi tozali na 2019 kasi bayindo nanu bakomi na niveau te ya kocomprendre ke tata mokeli tata oyo akeli biso atindelaki biso molimo oyo ya ye eya kolata nzoto ya mosuni ebotama na kombo ya Kimbangu oyo lelo oyo maloba nyonso ya loba ezokende moke na kosala nini na kokokisama me bayindo bazokende kaka kokangama na soi-disant mobikisi na bango me azani ya bango te oyo esali ke maloba mpe oyo mobikisi ya na loba oyo baloba na kolandela mikanda oyo bango bakoma etikala ata mokolo moko te kokokisa epai ya bayindo tokei sikoyo Fumu Kimbangu azali mwinda azali pole epai na biso bayindo
Fumu Kimbangu makoki nyonso ya mokili ezali pa ya Fumu Kimbangu tokokende na bandaki sa tozwa ndeti moto tangu ikaka yo ozali moto ndenge kaka biso tozali boye moto azali na manzaka moto azali na suki moto azali na minu moto azali na maloba moto azali na soyi moto azali na nyonso moto mpona telema kende na banzi apesaka ordre na makolo na ye nde makolo etosi esali nini ekei tata mokeli kolandela mibeko ya bikela kolandela ndenge tata mokeli akeli mokili mpona tata mokeli aya na kati ya mokili ya mosuni na banzi procédure ezalaka il faut mwasi akoma na te nde esika molimo ekosala nini ekolata banda mokili ekelama ti lelo kolandela lukuta oyo mindele bakote oyo bakosaki ke eza na motu moko abotama te molimo santo nde ye wana jésus ndenge mindele bakotisa nde bakosa bon soki jésus abotama na molimo santo ikoloba ke mwasi aboti mwana sans papa ikoloba tata mokeli nzambe nde moto abota mwana moko wana kaka ye parce bana nyonso batikeli na kati ya mokili bayanga bango na batata kaka ye moto abotama sans tata nayebi te mokili yango ebandi na yesu to mokili ebanda bato kutu oyo biso tokoki kobanga korespecte makasi ezali baancetre na biso pamba te bango babotama sa tata sa mama bango nde bakelaka bango me yesu oyo abotami abimi mpe na nzoto ya nani ya mama ndeni baotya extra koleka tozwa nanu melek na sede to ada na f kolekela nzala mpana nakiteleki nango parce que nzala mpana ekiteleki nango batata na bango eza banani soki ezali boko tata mokeli te to na mutu oyo kutu bakelami tata mokeli tata na bango na mutu abotami epa mwasi na ngunza bolimbisi tokata bino moke biloko wana mpenza tolingaka kosimba te mpo bango balobaka esprit jésus eyalaka avant mokili yango ezala afandaka deja na droite ya tata ntango bazali kotinda bato moïse ayeyi ada na eve babetiaki lisumu babomi mokili ya lote babomi mokili ya noe ezali kosimba kaka te masumu ezali kosimba kaka te nde jésus esprit wana ezalaka yambo bakela mokili ayaki ye moko komisakrifie mpo bolamu mabe esila nde na mokili donc koloba ke ada na eve bazali kala biblia ezali koloba ke esprit jésus emizalelaka yambo bakela ada na eve matondo mingi ndeko ndombele na mutu na botuni biso ke molimo ya jésus ebizalelaka yambo mokili ekelama matondo mingi omoni mindele oyo baza lukuta na batel point moko nayebaka te nini nakoexplike lukuta yango na bato batiaka matoi mpona koloba bongo nayebi te parce que soki balobi nkombo ya jésus bato baye koyeba nkombo ya jésus na ntango nini na ntango oyo bana israel bakoti bowumbu te marie akomi na zemi ntango parce que mwana kutu baye kobotama ezalaki jésus te parce que balobaki epa ya ange selon bible na bango balobi ange ayaki abengaki ye Emmanuel abengaki ye jésus te parce que jésus ezali banom romain kombo ya colonisation mpe surnom ya kiyanke sikoyo ndenge nini ya kiyanke matono parce que barabasi mpe kombo ezalaka jésus barabasi bon ndenge nini sikoyo jésus wana oyo kombo ye na lan 0 ndenge bango selon bango eye na lan 0 sikoyo ti tokóma na lan 0 oyo elekaki ezali baneni parce que ye ntango ya botami lan 0 nde bani oyo elekaki baneni sikoyo tozwa sikoyo temps ti baye kokóma na esika oyo jésus abotamelaki toleki na babraham toleki na bamoïse toleki na tozwa kuna balot baleka ti toye kokóma na adam na eve te kuna na ebandeli mpe selon bible na bango baloba te jésus azalaka moni baloyeki na mongonga nzambe obi créons l'homme la notre image donc bato bayebi kaka ke lokola ezalaki na priere omoni elingi oloba ke bakoka kozala mibale misato mine motoba donc lokola bato batiaka précision te moye bato mpe baloba ke yesu azalaka wana eza te moni tata mokeli nde abanda mokili moni bato balinga koremplace tata mokeli na yesu te les grands prophètes faibles dans le monde, les grands prophètes faibles dans le monde,
Ingeta. Ngoza bolimbola même. Les grands prophètes, les grands prophètes faibles. Bato mosu balanda kabila. Toke kasi pas bon tout l'excès faiblité à Jésus. Natango wana biso to sala kité. Bato mosu batali mais na oso tango tout ça. Na oso ka tango tout ça. Cinco, ada représentatif yana. Yesu. Cinco. Ya catholique. Ya catholique. Catholique sikoyo prophète na bango ezana. Et Jésus, bakwa kanana. Na Jésus. Bango bende bakumba. Sikoyo to kei sikoyo pa ya catholique. Tout ce qui a possessé sur tout les kanamboka na. Et dans clair pour toi comprendre que Jésus a le plus grand prophète faible du monde. Tout ce qui a possessé c'est tout les kanamboka na biso. Président Kabila mandé si il faut qu'il y ait une élection. Bon, vous avez à béni ba opposant, tout ça la dialogue. Catholique si même opposant. Catholique y en a si même opposant. De Jésus si même opposant. À Kumbi, c'est un coup. Donc il va bécholer, papa Cholé, papa Mosengo, ba monio so contre. Tokei na dialogue ya Union africaine et simité. Bangomo babité to bima to ko zoba batu mususu bakota kité bakota babimi Yesu munta bimisi bango bake bazupe batu mususu bakoti parce que tant walike ba ils ont adage mo bango loba ke kolanda o ngana osala parce que Yesu to fala osala de kati nanga azu vivre na kati nanga et pas ya papa Cholé muta vivre à kati nizana eza Yesu et pas papa Mosengo muta vivre à kati nizana eza Yesu Jésus ti to so suko Jésus Mosengo afili ba politicien banani dans New York. Papa Cholé, aye au finga ba politicien ba anti-valeur. De lié soto finga, bato yemoka keli, ba anti-valeur, musu pas fingi, ba médiocre. Surtout kei. Parce que autant la tiko frère médiocre zanan, so eza yemo yesu te. To babimi na kati ya Union africaine, ba ke ba ko sala, oya bango sikoyo, nini dialogue. Ba bimi ba opposant nyoso ba kei na ba fani. Ba zui ba résolution, ba mimi ngo sikoyo et pas ya Kimbangu. Parce que ma communauté c'est ça na Kimbangu, pour na lui Kimbangu. Parce que président Kabila kobanda reine nae alobaka ke nous sommes des descendants. Il faut mon Kimbangu. Omoni ya kipa vita. Donc alors lobaka nous sommes des descendants. Donc ba ke molimo do kamba président Kabila zaki na. Ya kifu Kimbangu. Molimo do kamba ba papa Cholé, ya Yesu. Ba ye ba ebisi kete dialogue les simité to ki ko sala dialogue na Sylvestre. Parce que ça n'a pas été, mais ça servait. Bah, qui est ça la dialogue? Tant que qui est ça la dialogue? Bah, mémelier 98% à récit, 2% bah récit de 2% de l'année. Alors, nommé kaka premier ministre, ou comme ma processus one. Bah, moi pas na bango. Bah, ça là il y a un combo ya mutu. Oh, bon, président face à lui. Ah non, mais Fumukimba m'a dit si bango peut s'en a 4 non. 4 noms on a aidé Kabola, même y assemblement. 4 noms on a Kabola assemblement. Parce que l'ensemble, comment il dit, elle limité, bon, souvent elle cassafou. Moni, le temps que bon, le président de 4 noms, elle limité, elle cassafou peut présenter ni 4 noms, bon, on va présenter. Le président soit sali choix. Donc, Kimba va sali choix, à Bimishinal, Premier ministre. Si vous avez un choix, donc Jésus, choix na bango ezalaki, choix na ezalaki, il fallait président Chilombo à commander. À comme premier ministre. Mais Fumukima m'a poni na Chibala. Pour te Fumukima m'a ebaike. Oh, président Chilombo oh bango bazoloba. Wa siko technique siko ya ki pa vita. Parce que combien za bongo? Président Kabila lobi, nous sommes des descendants qui pa vita. Fumukimba. Muse Kabila. Buta Lumumba. De ngolo bake na lit na ye. Yaki pa vita. Avec au PCE technique, donc sagesse. Fumukimbangu, Molongi ya Etumba, Bobikisi. Buta Lumumba, na elle politique. Baso Kambaye, ate koso Tibala, ate premier ministre. Parce que, ayebaki, Fumukimbangu ayebaki, muntu oyo bango baso kumisa, lobi kuna ye muta kosala nani. Président, tout ça l'émission moko awa na loba na bino ke l'homme propose, il dispose. Na l'émission na lobelaka, to komi sur na tango waso catholique 5 ans.
bazosala bamenance na bango otelika boye population ebima wana ata moto okende badialogue ani ezosimbaka te population ebima bangunza toleki tobi pas question population akobima te eloko moko ezosalama awa eza te oyo le 30 ekosimba boye le 30 bosa ezosimba te soki ka oyo biso bangunza balobi lokola bangunza bazali fumukimbango alobi esimbi te fumukimbango alobi esimbi te bango bake koloba donc eza neti jésus azoloba fumukimbango mpo azosala nini azoloba bato baza koincarne fumukimbango na politique président Kabila na spiritualité bangunza bato bazali kokamba Jésus na spiritualité mosengo na babeshole na politique baopposant bona na comment ndenge ezali kosalama des deux combats parce que bayindo tellement bazali mingi na maturité spirituelle te bacomprendre te eloko nini elekani na Congo na temps oyo tosali yango tolingai tocomprendre mpo bato bayeba monene ya fumukimbango esika tokomi ekoleka ke tokomi na suka na élection donc oyo fumukimbango aponaki Tshibala na président Kabila na yemo fumukimbango amemi mboka sikoyo mpona tokenda nini na élection tokomi na élection kaka catholique wana machine wana eza machine à voler olani kaka catholique c'est quoi la machine wana eza machine à voler machine wana eza machine à voler machine basali ba campagne qui bato pe bakufaki kaka mpona machine yango ya voler bato bakufi mpona machine à voler tokei ekoma na suka te bato bavote kaka na machine yango ya nini à voler mais machine bino deya boboyaki yango bino deya boboyaki sikoyo ntango tobake kuna na position confusion ekoti fumukimbango aka abimisi président Tshilombo abimisi ye wana na kati ya makambo na bango ya Genève abimisi wana yaki bavita fumukimbango ya vita nkanga mbuta matwa bazolandela parce que bayebi ke mindele bajuwaka na misuni ya bayindo yo bazosalela misuni ya bayindo mpona base trahir bango moko ndenge moko ndenge basalelaka epai ya ni papa Mosengo ndenge moni basalelaka epai ya papa Shole ndenge mo basalela epai ya nani parce que tant mundela ye a colonisé moni tant papa Shole azoloba anti-valeur moni malgré que biso totanga na biso ba français moté tolinga pe langue ya moté mais tant on le anti-valeur elingo baki oyo soki mutu aza valeur mais mutu aza ye moko anti-valeur na ye oui nga na kondima ke makambo alobaki apopo alobaki ana ezalaki bongo mais tokende nani na ye moko est ce que ye pena mpona asalela nzambe il faut mundela ya kolakisa nzambe mpona papa Shole na papa Mosengo mpona basalela nzambe il faut mundela ya kolakisa nzambe tokende nano epai ya mwana ndeke mpona ayeba ke naza ndeke donc il faut mwano to il faut toloba ko mwano to il faut nyao ndia ya koyebisa mwana ndeke ke yoza ndeke na limite ou bien ibu ayebisa mwana nya ya mwano ke yo ndenge oza mwano na limite ndenge kaka babotaki deja mwano ndenge babota ibu deja mwano soki ibu abandi kolela ndenge moko te na ndenge ibu alelaka c'est ka tolakisa valeur na ye te bakelelaki ngunza bolimbi tosili kopusana kamala ndekondombele tika tumeka kolikola tokotongisa bino fumukimbangu nani pa bayindo mpo nini bino ntango nyonso fo bobalisa fumukimbangu oyo aza spirituel na makambo ya politike ndenge bokumbi biso mpe bozali kokoba kokumba biso ingeta soki papa va kufa atikaki testament eke lopango eza ya bana eke papa kufi famille ya papa baye mpona babotola lopango wana ndeko ndombele oza na bapreuve oyo yo oviva scène wana okomoni ete bakende boye ezosimba te bamemi meme makambo yango ntina niveau ya parquet lokola famille ya papa baza na mbongo bafuti meme mbongo mokoyoka bajishi balobi likaba lopango wana toomoni yango claire te ngai banda nazwaki mbongo na bino naomoni nango claire te elingo lobake eloko ezosalaki amona claire te ezali nini ezali papa wana kolo lupango lokola atikaki ndaka na ye alobaki ke lupango oyo eza ya bana donc quelque soit yo papa leki
yo papa kulutu oyo ke ozoya mpona obotola lupango wana papa wana ye moko na aide spirituel osalani akobanda kokende kolataka bato nyonso yo ozokende bakota na kati ya terrain wana mpona lupango wana esala nini eboka soki bana bayeba koloba nini papa na biso ye moko azosala bango bongo ezalaka bongo bongo sikoyo soki Fumukimanga aloba Kongo ndenge kotambola sikoyo bino bozobundisa contre testament wana ya Fumukimanga ye moko akolata te azoya mpe korapele bino alati nzota moto alobi nous sommes des descendants ya Kimbangu arapele bino mais bokontinue kaka kobundisa nalikanisike bino boluka makili etanga sikoyo totala sikoyo kobanda wana ti wana so tokelelo sikoyo na preuve tangible tokomona ete ngambo ya 5 oyo bazali baswadiza basali ya nzambe batangisi babomisi bato barapport na ngambo spirituel oyo biso tozali boyoki déjà ke religion africaine ebimisi bato bake okufa mais bango ezalaki bakote église na tongo sima église babimi bake marque bagazi ebwakami bango bazali kosala marche pacifique la police nde tutaki bango mandoki mpo nkufa ekota na eteni wana ngunza ndeko ndombele marche pacifique eningi olobani yo ozosala marche mpono okende esika président afandaka eza pacifique basi kotambola na bango na bachapele Maria Losako Tondi Gracia mokonzi na yo abeniti yo bango basi koloba malembe basi kotambola matondo mingi bango bakokende malembe ebike na se ya sultane ya nini ebatami ntango bazoloba ba face B tokokota na face B ezalaki nini na kati oyoki lelo bagrand criminel na monde ezala basango lelo bagrand criminel na mbongo oyo basali bagrand crime na monde eza basango wana moto akobosa nango aza te baatanta mingi esalami bato wana basedegizaka banani basango lelo oyo meme kaka na ntango ya Mose Kabila catholique ekontinue dans les 85% ya liwa Mose Kabila mundele ata bapiège na ye wana epai ya bayindo bareligion wana epai ya bayindo mponi bana kodetenir basali ya nzambe mosali ya nzambe azalaka kaka na religieux te mosali ya nzambe azala na badomaine nyonso même na technologie même na politique même na badomaine nyonso mosali ya nzambe azalaka antivaleur eza kaka soki ozokokisa te oyo yo ozali nde oza antivaleur moni manga akokisaka bomanga na ye okobenga antivaleur te safu akokisaki safu na ye okobenga safu antivaleur te biso te bayindo tozokokisaki moyindo na biso te yango toza banani baantivaleur donc shole okola azokokisa na kishole na ye te akokokisa mpona mundele aza nani antivaleur wana azokokisa na forme na ye te aza médiocre donc ntango bazofinga ezokanga mpe bango moko lelo sikoyo bango baza bamédiocre bango baza baantivaleur parce que comment expliquez-vous tozoluka bolamu mpona mboka esala nini etambola ndeko ndombeli tozoluka bolamu mpona mboka etambola mboka mpe ndenge ezokende bozomona penake basolution ezokende kokokisama mais bino bozala kaka na ngambu ya koluka makili esala nini banani baza baantivaleur banani baobomisa bato mpe bandi lelo te ebandi banda kala le 16 février 92 babomisaka bana donc so tobandi kobeta lisolo ya catholique tomona ke désolé banda kala sikoyo soki sikoyo yesu asalaka na molimo na bango mpe baloba omoni nga omoni tata na ngai omoni shole omoni yesu sikoyo na nga aosala badésole na kati ya afrique eza yesu nde esika na bi les plus grands faux prophètes na monde jésus sikoyo tokei epai ya Fumukimbangu oyo lelo apesi kinia na kati ya Congo lelo Congo monde de vie ezokontinue lelo topusani tokomi mokolo oyo ya botami mwinda mpe pole ya biso bayindo Fumukimbangu oyo asali makasi kobanda touti bisika touti ti lelo oyo tokoni kozwa bosomi ya politike bayindo sikoyo bakotia molimo wana ya Fumukimbangu esika nini Fumukimbangu toza na droit te ya kotongela Fumukimbangu monument te Fumukimbangu ifa kota na mitema ya bayindo pamba te soki président Kabila asalelaka Fumukimbangu te tina suka ya manda na ye mbele alinga azala mpe na bomoi te ntango mosusu mbele alingaki mpe alonga te na sagesse oyo Fumukimbangu apesaki ye na kotala
état au Congo ezali niveau ya mentalité au ba congolais bazana yango parce que mentalité nyonso ba congolais bazana yango eza mentalité ya bakoko na biso nekondombeli iloko na il faut koyeba yango omoni nga na okondane ba papa Choli na ba papa Mosengo ba moni bazali ba fabricateur ya ba congolais lelo so na lobi na ba base cause parce que na cause kutu parce que surtout qui l'église eza maman église nyonso balobaka ezali eza catholique surtout qui na ba école oyo etangisaka bien de kondombeli ba école oyo ezali bien réputée na Congo awa eza ba école catholique donc ngona bake catholique eformaka catholique etangisaka catholique lelo tozomona ba lite intellectuelle nyonso oyo eza na kati ya Congo la plupart 95% baza formé na catholique 95% baza formé na catholique siko soki bango nyonso baokende kosala siko na niveau ya politique na niveau ya scientifique na niveau ya technologie technique na niveau nyonso ezopesa bambuma ya malonga te na bani tokondane banani tokondane ba père spirituel na bango ba père spirituel na bango eza nani eza ba catholique eza ba protestant eza bango ni basali population tala ndenge na parce que na tamu oyo bakoko na biso bazali na relation ya malonga na nzamba bakoko na biso ba vie na biso ezalaka ni to komati na niveau okoma na ba royaume to koma na niveau ya kokamba to zalaka na ba forgero o bakelaka tangu wana rebellion ezalaka te tangu wana kilikili ya kozanga koyoka ezali ezate tangu wana ba be bazota désordre te omoni mais lelo oyo to komi na soi-disant colonisation na soi-disant soki babengaka civilisation ndenge balobaka soi-disant civilisation lelo Afrique eza ndenge nini sikoyo Fumu Kimbangu ayaki mpona kozongisa biso bayindo na eleko oyo yambo mundele aya parce que mission Fumu Kimbangu ezalaki mission te ya kosala 30 ans na boloko apa zoli te Fumu Kimbangu mission ezalaki ya kososobisa bayindo ete mokila molimo na biso tata oyo akeli bikela mobiso nde akotaki na kati ya Fumu Kimbangu ayekobota mokila biso yolo bake tozana nzambe na biso komone Fumu Kimbangu vuluzi siko mutu nyonso oyo akozwa komba Fumu Kimbangu akosalela yango ekobimisa siko valeur na ye omoni parce que anti-valeur eza nini anti-valeur ezali ozwima ye mosusu ya bato okotisi ebalani te na doine na yo omoni ebani kobimisa mpona lokumu ya bato mosusu me mpona ya yo moko te nzoka lokumu ya yo moko ekosunga mpe environnement yo ozali mais lokumu ya bato mosusu ekosunga environnement yo ozali te donc elingo bake lokumu ya bato mosusu ekoluka intérêt individuel mais lokumu ya doine na yo oyo ozosala ezala mpo intérêt général nde yango esalisi ete kozanga Fumu Kimbangu yango moni politique congolais eza ya kokabwana ba religion ya christianisme eza ya kokabwana parce que Fumu Kimbangu azali mosangisi mais Jésus nde mokaboli ngunza bolimbisi yambo ndeko mampa adzwa maloba tango boze koloba Fumu Kimbangu ye wana nzambe bongo topesa mwa pole na bandeko balandi na bangunza ye basali tezo balobi Jésus azali moyindo Bible ya bayindo yango Fumu Kimbangu akoki azala te na première position pour déjà Jésus oyo azali prophète puissant azali déjà moyindo Bible pe ya bayindo donc Fumu Kimbangu abimi kaka lokwa bato bayaki kosakola simple bopesa nano pole pole obami pe na bangunza matondo mingi pole eza na okaka boye ndenge tata mokelakeli mokili mutu ayambo oyo tata mokelakelaki eza bayindo parce que baloposo mosusu eyesima ya bayindo koko nzala mpanda na koko kiteleki nambo nde bango bazali bato ayambo oyo tata mokelakelaki bref ezali mundele alobi l'Afrique ele biso humanité nde bref yango wana omoni siko soki siko bayindo baza bato ayambo oyo tata mokelakelaki dongo bake molimo ya yambo ya tata mokelela azaki nzota banani ya bayindo
donc il y a koko nzala mpanda na nengwa kiteleki nambo basalaki batata mokeli ya mokili na tango wana parce que mokili bato mosusu baye kokelama nsima ya 3000 ans on a dit tikokobanda 0 tito koma na 3000 ans bato bazali bakolo mokili ezalaki nani koko nzala mpanda na koko kiteleki nambo parce que tango wana tata mokili azomonana te mais azomona na kati na bango parce que esengilaki tata mokili moko ya kofanda na kata mokili yango parce que yango asala mokila musuni azalaki na mokila molimo ntango asali mokila musuni asali mpe misuni oyo nzoto oyo ye moko akosala nini akoya kolata mpona akoma mokonzi na kata mokila yango mpona ezalisa ye nakolimbola place wana papa donc tata asombi lupango atongi lupango atongi ndako ye moko kolo ndako ye moko papa kolo ndako akofanda na ndako wana 3 ans 4 ans nsima nda bali nani mwasi ntango bana siko bakoya kobotama bana babotami aboti bana 10 aboti bana 6 na banzi oyo azalaki liboso kolo ndako nde akoyeba ndako nde koleka malgré ke ezala ye aza nete mais lisolo ekotikala ke kolo ndako ezalaki nani tata oyo asalaki kabota bana oyo biso lelo tokoti na bowumbu nde motu ntango bowumbu eyo kozwa biso tobungisi histoire na biso siko ntango tata mokili azotindela azosongisela biso sikoyo histoire na biso nabani tata mokili ye moko akoya kolata nzoto ya mosuni mpona betela biso histoire ya makambo oyo esala nini oyo esalama oyo tobosana donc fumuki mbango azali tata mokili epai na biso oyo alataka nzoto ya tata nzala mpanda ya ebandeli oyo apesaka lolenge na mokili ya bayindo nde bongo ntango bayindo babungi molimo wana moto ekosala nini ekoya lisusu kolata nzoto ya bayindo mpona epesa lolenge esu na kata nini na kata mokili parce que akoti na phase ya réparation ya mokili po ete mokili ebebi na ndenge oyo bayindo basala nini bakotaki na colonisation tozolobela ngo na aile spirituel mpe na aile physique papa kolo ndako nde akoyeba ndako bango ezala bana baoya nsima so baza na mposa bayeba sikoyo ndako na bango ndenge ezalaki na bango ifo bakonsili te papa oyo azalaki kolo ndako matondo ndeko mampa malobo mboka bino matondo mingi ngunza antuka tokolanda bino na bokebi bonso kasi botalisa baye bazali kolanda bino mpona nini bokobengaki mbango mobikisi ya bayindo mpe mobikisi ya mokili mobimba pamba te abotami na un petit village Kamba et un petit village wana eza na kati ya RDC nini ekosala te lelo oyo moto abotami na Kamba abotami na Congo kasi bocompare na dimension ya Mahomet Bouddha to Jésus botsai na rang ya babikisi bongo soki na Cameroun mpona baza na mobikisi na bango soki na Zimbabwe baza na moto pa telemaki soki mpe na Tchad kuna nini osala nini lobisi bino avec certitude ke ye kaka oyo abotama na Congo nde mobikisi ya bayindo nyonso ya mokili matondo mingi ndeko mapa omoni esika oyo mobikisi abotamaka to ayaka ezalaka mabele to bongo ezalaka libota oyo eponani pamba te mobikisi akoki koya kolata banzoto ebele te à la fois mpona alobaki mobikisi te mobikisi eza na esika oyo ayaka nakoloba eloko moko mpona bokomposo solango malamu tata mokili na mokili ya molimo aza mokonzi ya mokili ya milimo nyonso soki olobi mokonzi ya milimo nyonso soki milimo mosusu mpe ezali soki siko tata mokili alobi aya kobotama na kati ya mokili ya mosuni akozala na mosuni moko oyo akosala nini akolata mais akoya na banani na milimo ne nyonso eza na mokili ya molimo so milimo wana mpe molimo moko na moko ekoluka mpe misuni nango oyo yango ekosala nini soki moko eke kobima na Benin soki moko eke kobima na Cameroun soki molimo moko eke kobima place boye mais acte central ekozala na nani ya ye moko esika oyo efandeli esprit supérieur kolo mosala fumuki mbango ntango aye aya na Nkamba abotama na village oyo abotama me na kati ya kikuku bango bazalaka na posa ya misuni te parce que mosuni epai ya molimo ezalaka kaka nzoto elamba oyo molimo akosala nini akolata
contre oyo molimo eyaka kobotama to contre oyo moto abotamaka na mokila molimo ezalaka calculé na ndenge nini il faut batala musuni wana mpona ebalana na molimo il faut elia biloko ezali nini naturel eza peto musuni wana mpona ebalana na molimo il faut emela mai oyo eza nini naturel mai wana ebalana na mai oyo ya yambo oyo tata mokili asala ye nini akelaki yango boremakaka bamibikisi babotamaka na esika moko bato balobezaka très régulier parce que contraire ya mokila molimo etalaka na mai na suki na mabele na nzete oyo mwana wana kosala nini oyo molimo wana komata ezali peto ebalani na conforme ya naturel nde yango baya kobota omoni donc mokila molimo nde eyebaka calcul wana nyonso oyo molimo eyaka mais molimo ayaka ye moko te molimo ayaka ye moko te soki esprit supérieur neti esprit fumu ya fumuki mbangu molimo ya fumuki mbangu tata mokili na biso bayino ntango ayaki akitaki pe na milimo misusu parce que na même époque mutamato atelemaka na même époque oyo fumuki mbangu osala mosala mutamato azalaka ntango fumuki mbangu bakangi na kasho mutamato azalaki na braza na même époque mutambumba azalaki omoni donc ayaki na milimo problème kaka oyo tozalaka nango ezalaka nini ezalaka misuni omoni ani tofani nini tosolola na bino bato mosusu bakojuge ngunza physiquement omoni ndenge mpe ezalaki na période ya nani ya fumukimbangu na période ya fumukimbangu ebe eza na bangunza mosusu bandima fumukimbangu te tokobeta masolo ezali tozwa ndeti bambuta mpadi tozwa ndeti bambuta mpadi bakutana na fumukimbangu na kasho fumukimbangu asololi na ye apesi ye mosala akende koteya bandeko makambo oyo fumukimbangu ateye na kasho mais akei ntango akomi kuna abibimisi ye mpe nani prophète lelo mpe tozovivre yango toza na bandeko na biso bapapa toli toza mpe na bato mosusu mutu azoto akonya yayo mikumisa nde biloko wana ebanda kala memi na ntango ya jésus eleka Jean Baptiste na nani na yesu Jean Baptiste bakangi ye atindi mutu atolotuna jésus soki eza ye mutu ifa ya kobikisa israeli to bazela mutu mosusu jésus atindi ye bokoloba na yeke bato bakufa basolamuka boyoka yango eza na kata bible seke babotana entre bango na bango mais yango te moto elongisaka suprématie ya acte central to mobikisi na bino moni fumukimbangu aza mobikisi na biso bayindo donc na mokolo ya lelo to nsima ya mikolo misato oyo ezolanda le 9 mars wana ezali message nazoyebisa bakongolais nyonso baafricain nyonso ndeko nyonso ozolanda nga bisika oyo ozwami le 9 mars soki ntongo wana etani senga na fumukimbangu loba na fumukimbangu yo oza mobikisi na biso bayindo oyaki kopesa biso kimia na bakokoso oyo nyonso tozalaka na yango talisa kokoso na yo soki epai ya fumukimbangu lelo eza mokolo oyo obotamaki bilembo oyo obotamaki nango emonanaki mokili mobimba bakimbembe 12 batambolaka mboka mobimba mpona kolakisa ete mobikisi asili koya nga mpe lelo nakomi mokolo oyo obotamaki pesa ngai nguya pesa kimia na biteni biso nga nasalelaka na bisika nyonso nga nalukelaka na bokono nyonso ezali kotungisa libota fumukimbangu bangunza balobi ete yo nde moto opesaka kimia namona mpe kimia na yo soki olobi ndenge wana esili ntongo etani latisa bana lesa bana sepelisa bana nazoloba bandeko oyo baza na mposa kozwa mapamboli le 9 mars bosepela bobina bokumisa boloba bozongisa matondo tozongisa matondo na fumukimbangu ndenge lelo apesi mboka na biso Kongo kimia lelo bato bazotambola bakalikeli nyonso mundele asalaki oyo te basoda moko bazali na Gabon oyo basoda moko bazali place boye oyo te boye mpona mote pena na kati ya Kongo mais fumukimbangu apesi kimia azolandela prophétie na ye moko mpona eke okokisa lolenge moko na koko na bino lolenge nyonso na tata na bino oyo atikaka lupango na bana mais baboti bapara bakomi ya kobundisa lupango na babotola papa na bino akomi kokende kobimelaka sikoyo batata leki batata kulutu mpona batata leki na batata kulutu basala nini balonga te na mabele wana ndenge moko na fumukimbangu akokende kobimela moko bashole ti baokoka su koloba te bakomi bakizengi po ete makambo basalaki fumukimbangu bangudifika swekama azobimisa basekre na bango basala nini oyo babombaki ti tokeye epai ya ndeko na biso mosengo azokoka koloba te na ntongo alobi makambo mosusu na 12 alobi makambo mosusu na poka alobi makambo mosusu
kozanga fumu kimbangu nde pesa bango confusion wana de muta pesa bango confusion da Yesu lokola Yesu azali sous na kati ya Congo te azali sous na kati ya Bayindo te yango confusion wana ekoti kati na bango soto kei na eteni en tout cas botiki nanga ata seconde to beni penza suka bosilisa message po to twa problème na bande ko balandi te bosilisa message to beni penza suka to zena pression kuna na sima ya régime matondo mingi ndeko ndombele matondo mingi ndeko mampa biso tolingaka kobeta CT na bandeko Bayindo le 9 mars balamuka basenga epai ya mfumu bazongisana matondo epai ya mfumu kimbangu na kimia oyo apesi na kati ya mboka na biso Congo na ndenge oyo azali kobatela Congo kolandela baplan nyonso oyo mundele azali koluka kosala na kati ya Congo nsima na yango basenga na Congo baposa na bango mutu na mutu asenga baposa na ye na Congo nde na nsima na yango aliesa bana alatisa bana ye moko mpe asepela otambwisa bana eza mokolo ya lokumu mpo na biso Bayindo biso mpe bangunza esika biso tozali de 9 de 10 biso nyonso bangunza tokokutana na babondi banso mpona kozongisa matondo na fumu kimbangu balongo mpe bakoko na mokolo kitoko oyo bango bapesi biso na ntango oyo batindeli biso oyo ya biso mobikisi na babundi nyonso bazali na biteni biso na mikili ya poto mpe awa tokosenga kaka na bino ete le 9 mars mongongo eyokana na mokili mobimba ete ezali mokolo ya mbotama ya mobikisi na biso ezali mokolo ya mbotama ya chef spirituel ya religion africaine Bayindo lelo tokomi na religion africaine lelo oyo bangunza ya religion africaine bazali lelo oyo nini remplaçant ya Musengo bamonani remplacer ya Bashole bamonani remplacer ya Malula bamonani oyo kala bazalaki te yango monike tozolobela Oshole tozolobela Musengo parce que a na capacité spirituelle comme peu physique ya koattaquer religion africaine matondo mingi mbote ya bandeko nyonso na kombo ya mfumu kimbangu matondo bandeko balandi tozekolela ntango ndeze kosala biso mbeba mai ya kotuna ya libola ndi ete tuni penza mituna mingi te ngunza bazalaki na mingi ya koloba kasi tokozonga po botikali mpe na bino mituna po nini eglise okimbangisa lobaka mbotama ya fumu kimbangu le 12 septembre mpo nini bangunza ya religion africaine balobi le 9 mars boya pe kozwa mpole le 9 mars le 10 bolimbisi yenga le 10 bato yonso na mongo Congo siège social ya religion africaine paikani bakosangisa mbotama ya fumu kimbangu le 9 mars na mbotama ya nesongianzi na fumu kusu kia munzala panda na ngola le 11 mars bambotama wana yonso mibale basangisi yango yenga ya le 10 na 9h milulu bandi na mongo Congo isika bato bakokembela boya koyoka mateya boya koyoka bozindo ya fumu kimbangu ndeko mampa suka penza ya manaka na biso ngonga ebele matondo mingi tosepeli na biyano ya ngunza tolandi yango na bokebi bonso ndenge kaka bolobi une partie remise tokozonga po tokundola susu mfumu kimbangu pamba te na mokili na biso oyoka mutu nyonso mfumu kimbangu mvuluzi mfumu kimbangu mobikisa Bayindo mais soki sikoyo otuni ye mfumu kimbangu yango aza nani azalaki nani misala nini asalaki ozosentir vide ya monene eza na kati yango wana eza koinkombe biso baye tozali kopanza sango lobiko ya Bayindo toyeba kotangisana donc ngunza bolemba te tokozonga lisusu tosola yango eza kotosanza ya fumu kimbangu ingeta sanza tokolobela nde fumu kimbangu epuis toleve baekivoke po kaka biso bato tolobela mfumu kimbangu okomona kote mosusu tolobi abota kote mosusu toboyi abota te kaka biso moko kote mosusu tolobi le mois de mai Noël kote mosusu tolobi mfumu kimbangu kote mosusu tolobi septembre kote mosusu tolobi mars kaka biso mais bino tokozonga bopesa biso pole matondo mingi na technique abandi prochainement tokozongela susu yango pe matondo mingi na bino banso bozalaki bopesaki biso ngonga ya kolanda manaka mai maloba na bino mpona kopoisa matondo biso tolobi kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya nsima matondo mingi eza Yesu epapa wa mosengu david bakati nde ezalani eza Yesu Jésus ti tozwa sikoyo Jésus
Moussem afingi ba politicien banani dans New York. Papa Chol aye ofinga ba politicien banani ba anti-valeur. De yeso to finga bato yemoka keli ba anti-valeur musu pa fingi ba médiocre to surtout kei. Parce que otala tiko fo médiocre zanani. So eza yemo yeso ti. To zange ba mbutampadi. Ba kutana na fumu kimbao. Na kasho fumu kimanga sololi na ye apesi musala kele kote ya bandeko makambu oyo fumu kimanga te na kasho mais akeita makomi kuna abibinisi ye pena fumu kimbango slogan fumu kimbango nzembo ya bato to ndenge nini po tokomona ko biso tomeseni koloba yango soko bato balingani sika tomonaka mpe mwasi akomi soko abeti libaku atangi mpe kombo ya mobali na ye mobali mpe soko azwi goligoso na ye sika soko atuti libaku atangi kombo ya goligoso na ye. Et puis tolever baéquivoque po kaka biso bato tolozobela mfumu kimbango okomona kote mosusu tolobi abota kote mosusu toboyi abota te kaka biso moko. Président Kabila lobi nous sommes des descendants qui pas vite fumu kimbango Mzee Kabila Buta Lumumba de ngolo baké na lit na ye yaki pas vite avec au PFA technique donc sagesse fumu kimbango molongi ya etumba bobikisi Buta Lumumba na elle politique bazo kambaye ake ko sorti bana afoti mais machine bino de bobo ya kiamu bino de bobo ya siko tango to baké kuna na position confusion ekoti fumu kimbango ka bimisi président Chilombo abimisi wana na kati ya makambo na bango Genève abimisi wana mwinda pe pole ya biso bayindo fumu kimbango oyo asali makasi kobanda touti bisika touti ti lelo oyo tokokozwa bosomi ya politique bayindo sikoyo bakotia molimo wana ya fumu kimbango esika nini fumu kimbango toza na droit ya kotongela fumu kimbango monument te fumu kimbango ifa kota na mitema ya bayindo donc il y a koko nzala mpanda na nengwa kiteleki nambo basalaki batata mokeli ya mokili na tango wana parce que mokili bato mosusu baye kokelama sima ya 3000 ans côté mosusu tolobi le mois de mai Noël côté mosusu tolobi mfumu kimbango côté mosusu tolobi septembre côté mosusu tolobi mars kaka biso mais bino tokozonga